Bandeko na biso balandi ya Congo Live Television ye biso yeyo lelo toye ko kabela bino masango yango tokozwa témoignage peto discuter quant à ce qui concerne situation ezo le kanaka tiamboka na biso ndeko mukenge roi Eri Barbara héritier tuzuye lelo bazalendo ye oyo bazo sale kimboka kende tete ro bimbote ndeko na biso héritier Bandeko bino nyoso bola na biso esika nyoso bozali ba Congolais netinga na pesi bino nyoso mbote na pesi bino mbote mbote mingi ba Congolais netinga ndeko na biso boni biso toza na biso calme toza biso bien malamu kitoko toza kana esengo ndenge omoni biso liboso na bino ndenge bomoni biso biso toza na esengo makasi Kolobalelo et que depuis lobby bitumba et yokamaki dans les hôtels ya bangomba oyo sirplombé cité à Sake la détonation d'armes lourdes et légères oyo yokamaki na bakote kuna depuis lobby tilelo bitumbezo salema racontez-nous nanu depuis une semaine oyo ba bombardement ezo yokana kuna nini ezoleka concrètement na kati ya mboka ya Sake na uzalatour ya basaki bane kona biso bisika bosali Tolingi tope sabino sango, sango o ezali sango ya solo. Po biso moko lobby, tozalaki na mabele ya Sake, tozalaki na mubambiro, tango bitumba ezalaki kosale makuna na bangomba, o eanture moka ya Sake. Lobby monguna amekaki koya komeka, komona lolenge nini, ako kiko kota moka ya Sake, me... Tina air oyo, monguna far de se mapinga makasi, wazaleno, bandeko na biso bazaleno amasisi, bazana monguna, bao beta e makasi, bao boma bango neti banyama. Lobby, monguna mekaki na kote nini, monguna mekaki na kote ya kimoka, esika monisko ezalaki, esika wana atabato mosusu baolo bateke, Monisco atika ki esika wana te pona monguna me biso sango to pesa bino biso tokota kana mboka kuna po sakende mabele na biso sakende esika tofandaka atalelo bande kona biso basi bakima bazana ba lieu de refuge quelque part na mugunga me biso tokota kana sake mikolonyo so ata ero oyo nautiko ko bima na sake Nena ye, liboso na bino na pesa bino sango ya solo. Lobby, esika monisko etike laki monguna M23 na aliena bango Rwanda. Lobby bazalen, kote wana ya kimoka, bandeko na biso bazalen. Na far de sema pinga makasi, bazwaki makasi ya kozwa esika wana. Basali bitumba ti, bako titi na kote ya 3 antennes, ezalaka na se... Bitumba oye bandaki lobi, monguna bandaki komeka na 8h, na 10h, ne bitumba e bandaki makasi penza tango, bandeko na biso mapinga makasi fardese na bazalendo, bazalaki deja bazwi position neti monguna aomi simba na nzela ya fro, yangonde Mapingama ekolo bandeko na biso bazalen bango ba répondre na 10h wana ba répondre monguna ti ba maîtriser ye ba petie ba pomi bango ebele na bango ata eronde konanga journaliste bandeko na biso ba o bazaka pene pene na goma baza awa na goma soki olingi oyeba sango ya solo mekamuke ba ondi mabato ba kota mubambiro Ero baondi matemo to akota na Sake po mapinga na biso eza na bangoma kuna na bandeko na biso bazalenu bao sala bitumba na monguna mais vraiment kote na biso ndenge bomoni nga awa na oloba na esengo makasi pona na omona ndenge arme na biso ezo beta monguna na omona ndenge muzalenu bazalenu ya solo bao ba miibite Bao ba voler me armé o ba basi ba changa ba kombo na bango ya kimoibi bao mikoti sakati na bazalenu o ya solo vraiment ndenge bazo sala na kote ya Sake
bandeko na biso ezali makambo ya kokamwa vraiment armée na biso esa makasi na côté kuna na bitumba ba obeta monguna tamo mosusu na eliki otoza na ngo na ndenge to osala ndenge ne to mona armée na biso ezo sala toza na eliki ya makasi ke kala mingi te monguna ba kobeta ye ti esika auta résultat ya bitumba oyo ezo salema na kati ya mboka kuna ya koyoka maeke bandeko na biso ya FRDC baza déterminé na makambo oyo ya kobimisa monguna libanda ya mboka bamboka nini oyo ezalaki na kati ya maboko ya M23 lelo eza na kati ya maboko ya FRDC dale masisi esikanga na sango o nga na yebi eza na ngoma moko babenga kango kiuli ngoma wana eza likolo ya 3 antennes soki okomi sake omona kaka ngomba wana omona kape ba antennes wana wana na kiuli monguna zalaki me lobby resultat ya lobby mapinga ma enkolo bandeko na biso bazalenu bazalaki makasi penza na kosala na kobeta monguna bazwaki ngolu wana bazwaki na makasi na bango ngomba wana ya ya kiuli na ezaki na maboko ya ba M23 lelo eza na maboko ya mapinga na biso ngomba mosusu eza ngomba nini kote ya mwambaliro tozalaki tosi tozwi yango bake na bango ti na baferme kuna ava moto amata karuba esika na ngomba ya mure lobby bazalaki kobunda na ero bazobunda na bangomba kuna toza na eliki ete ke armée na biso na ndenge bazosala mpona kote kuna ya shasha toyoka ndenge armée na biso ezobeta monguna makasi na kote ya ngomba ya ndumba armée na biso ezosala ka makasi don biso ndenge tozali awa toza na elikya makasi topesi mpe bino sango oyo mpo bozala na elikya bino boza ba vrai congolais bino baoyo boosoutenir mboka na bino ekweya te na maboko ya monguna bozala makasi bozala na elikya tozala na bomoko toyeba ete rwanda mokolo moko te akolonga kosala mpe kozwa mabele na biso ata mokolo moko te nde wanga journaliste nazoloba nazoyebisa yo ke arme na biso ndenge ezosala ndenge na omona ba 48 tibe ezobeta ba 12 tibe ezobeta ba PKM ba 12 ba AK-47 makambo ya koloba te vraiment lelo na moni losako mingi na gouvernement na biso esi edote arme na biso armée na biso ndenge ezosala na kote na biso na sake vraiment biso tomona bitumba oyo suka na yango ekozala kokimisa koboma monguna mpe kokimisa eti esika auta esika nini rwanda na uganda lelo eliki ezali eke mboka sake na goma ekokende te yo moko omona ndenge naomonisa bato mino yo okokanisa ke mpe kokanisaka mpe te naoyebisa bino bandeko na biso na bino bosi bokomi bainfiltre na ville ya goma bazali si yo omona ndenge bato baobomaboma bato pamba boye nga nalobi boye nga nazoloba boye infiltration eza kati na ville na biso ata soki bakangi nga batuni nga réponse nga nakoyebisa bango ntango moto abandi koboma bato na ville yeba ete ke wana monguna oyebi bato oyo bautaka na rwanda M23 oyo eutaka na rwanda eosala na bastratégie ebele mpo france allemand polonia soki canada soki bapei nini nyonso wana basi bapesi mbongo na monguna monguna aza nani monguna aza rwanda na uganda basi bapesi bango mbongo bainfiltre na basysteme na makasi na biso
basi ba infiltré biso ndeko nanga journaliste soki na lobby ke infiltration za awa na Goma bato ba oboma bato bato ba osala crime na ville de Goma eza bato obalingi biso population to banda ko finga gouvernement na biso to lemba gouvernement na biso po bango bazwa makasi tango biso population to kolemba gouvernement na biso bango bakozwa makasi ya kozwa mboka oyo me na yebisi bino ba Rwanda na yebisi yo Kagame na yebisi ba occidento ba onyoso ba osala bitumba na biso mokolo mokote biso bana sake biso bato ya Kivu mokolo mokote to kolembaka gouvernement na biso po to yebi to si to yebi banani ba osala bitumba na biso yango bane konanga nenge na zo yebi sabino Goma jamais, Goma jamais eko kweya kana maboko ya Kagame Hitler o azolinga azwa mabele ya Congo ase a donc ye alingi kaka alingi akotisa bandeko nae na makasi me eloko na o bisabino biso nenge tozana mabele na biso awa tokondima te nazolo bayango na yebi ke ata infiltration eza awa na Goma tokolobaka yango po tokobanga bino te na eloko na yebi si bino ata bosali infiltration na bino mokolo moko te tokolemba gouvernement na biso gouvernement yango nde papa na biso gouvernement yango nde ekosunga biso to uta na bitumba oyo pe bitumba o esila batu moko ba estimer lelo eke ba autorité à état de siège ba échoué parce que criminalité urbaine est mati likolo likolo na kati ya ville ya Goma. Voilà. Tuna nanga wana sikoyo. D'après yo, oza habita ya Sake, oza natif ya Sake pe okoma na kati ya mboka Goma. D'après yo, lolenge ozo tala likambo. Est-ce que lelo tokoloba eke makambo ango ba konzi ya état de siège ba échoué nini tokoloba wana? Ndeko nanga journaliste baneko bino nyoso bo mona bino nyoso bo landa biso nga eloko nga na koyebisa bino na état de siège a échoué te et d'ailleurs de ma part et selon moi je peux préférer que cette province reste toujours sous état de siège jusqu'à la fin du monde parce que nga moko na mona ndenge gouverneur militaire azo sala développement ya mboka ba utonga ba balabala pona insécurité insécurité o yango liboso na yebisa kioke to si to comme infiltré bato o ba infiltré biso eza bato o baza na posa ya pouvoir balingi ba salir état de siège po bango ba kota na pouvoir to si to yebi bango peto kofanda kimya te baye ba ke bazama yele te koleka gouvernement baye ba ke gouvernement nenge bango bazo sala ba stratégie na bango po bakotsa insécurité na ville de Goma po bango baloba ke état de siège a échoué bango pe baye ba ke le gouverneur aussi c'est une personne ye pe azamoto azape na ba stratégie na e a kosala suka likambo ya mabe ata babombi yango suka ekendaka polele emonani vraiment nga nandimi et d'ailleurs nga na lobby matondo mingi son excellence le gouverneur Peter Chirimwami o sala makasi lelo na o tambola na por kuna na o denda na moto na o tambola kote kuna akili jiwe na o denda na moto na o tambola kote ya nosho balabala wana gouverneur militaire ne atia yango gouverneur civil alongaki yango te na o mona kote akokende kuna na cathédrale la Sampiesa balabala yo tongwama bato nayebisa bino boyebake Son Excellence, Monsieur le Gouverneur, il n'est pas le chef des opérations.
gouverneur aza wana batie ye pona ba administration et wana na lobby pona administration losako na lobby losako losako nenge na zoloba Carmel kuna babalabala ezali okay kuna ba otonga kolobela ndeko nanga héritier lelo kolobela oyo ambassadeur ya Union européenne aza na kati ya Goma awa héros. Alors, lobby n'a pas de presse, n'a pas de lobby et que c'est préférable et pas naïe. Que pour que Kimia et Yana Katia Mboka na biso, RDC, Kinshasa, Basolola na M23, n'a pas wana. Wana de tout qui n'a pas n'a pas wana. Yo lobby n'a pas de lobby. Baneko, binoba européen, binoba occidentaux, binoba kanisaka ke biso ba congolais. Toza kamayele te bomona kabiso toza ba nyama to toza banani binone bobaniko créé ba mouvement ebele na mboka oyo bobanaki na RCD bobongisi kombo botie SNDP bosali lisusu stratégie mosusu bobongisi lisusu bosali M23-1. Na époque à son excellence Joseph Kabila Kabange que je respecte aussi. Lelo boyena M23D. Lelo son excellence Monsieur le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mon père que j'aime beaucoup. Lelo atia makambo na bino nyoso, makambo na bino nyoso atia ngo polele libanda bato ba omona makambo na bino. Bino bolobi to solola na M23 to Rwanda. Bazalaki na Nairobi. Basolola ki pona M23. Bazalaki na Rwanda. Basolola ki pona M23. Bakomi na Angola. Bakoma ki Angola, basolola ki pona M23. Siko bino bolobi, bino Union européenne bolobi to solola. Boye bisabiso makambo, boye bisabiso solo to solola nini? Mituna bino zo sala biete. Biso to si to boy. Bino pe boyo kakate, pe boyo kakasonite. Son excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi, vous a déjà dit, je ne dialoguerai jamais avec Kagame et le Rwanda. So ki nano te babimisi mapinga na bango na mabele ya Congo te. So ki bolingi. Congo est solola na Rwanda. Si boye bisa Kagame ke président ya Congo asi ayebisi yo obimisa troupe nayo na mabele naye sima bo solola. Yo Kagame. Yo Union européenne. Soki bolingi to solola na Rwanda. Bobimisa bato na bino M23 oto obuma bango butu moi tongo Toko kende koboma, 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 tisuka. Ata bozo impose biso. Kobeta biso, me biso peto ko impose bino. Koboma bato bozo tindana. Mingi, mingi sake. Erezma yo moko ozawa na Goma. Koma kana sake. Omo na nenge bato na bino bazo kufa bandeko na bino ba Nyarwanda. Toko suka na message oyo kabela bandeko na biso ba FARDC na bazalendo. Kabela bango message a bien lelo lendi kabela bango message a bien. Na esengo ona za nango. Parce que FARDC zo gagne. Na esengo ona za nango lelo. Nenge bozo sala. Ça fait déjà 2 mois monguna aomeka akota sake alongite. Pona nani? FARDC mapinga makasi baibu ba sniper ba infanterie ba commando wazalendo muzee boika tole wazalendo bandeko na biso nga na pesi bino losako ya kisivile me ya kimuzalendo makasi obozo sala pona kobatela mabele ya bakoko na bino nzambe azala elongo na bino bokende liboso bomona simate. Bolia eloko ya moto te, bolia corruption ya moto te, poto sana mabele mibale te, mabele na biso eza mabele ya moka Congo.
Nzambe abatela bino, asunga bino, azala elongo na bino, bokende kali bosoko tala simate. Pona ba congolais oyo, il y a un congolais qui s'indigne, un congolais qui dit aujourd'hui et qui ayoki mabe. Kota la bande ko bazo souffrir na kan ya ba déplacer. Congolais moko atelemi, ayoki mabe parce que nanga kota kizamba. Ayoki mabe parce qu'il y a des congolais oyo bazo sunga, batu oyo bazo kende zamba. Message nini? Yo zo kabela bande ko na biso oyo ba yoki mabe na situation ezo leka na est ya mboka. Nga message na ko kabela bande ko bino bozo yoka pasi po na biso batu ya est vraiment wana nde bomoko. Wana na lobi merci mingi koyokela biso pasi, koyokela biso mawa. Me eloko moko nga na ko yebisa bino ke eloko nyonso ezalaka na ebandeli pe ezalaka na suka. Tonyo kwa malelo melobi tokozala bien. Pona nini na yebisa bino? Elike ezali ya makasi. Bitumba o ezo sunga biso. Etia banguna pembeni na ba oya biso bazala isika na biso. Yango nde bomona ki Corneille Nanga na ba ekipe na bango Nzambe ya sungi bakei epa na bango pa epa na papa na bango Kagame na biso ba o ba vrai congolais totikalika pene pene na papa na biso son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo soki oza vrai congolais tikalaka pembe na gouvernement na yo soki oza rwandais infiltré dans les congolais M23 za kapene pene wana na yo Eza mosika te kende ruchuru, kende kichanga, okokuta bango kuna me suka, toko kimisa bino, suka toko boma bino, Merci, suka, bino na Kagame, bino na Kagame, toko boma bino. On finit par un message, ah non, ba message kabela ebele, to fini to suki si na numéro na yo. Numéro nanga, ne bomo, bozoyo kanga awa, soki olingyo benga, benga kana appel normal. Nous sommes sur plus 243, 97, 86, 67, 281. Benga toko pesa yo basango. Pebiso to banga kate. Baye bandima ko landa biso, baye bandima ko wapo na ekolo, tolobi matondo mingi bandeko na biso. Tolobi merci beaucoup na baye nyoso bandima ko landa biso. Matondo mingi eza suka ya emission na biso ya lelo. Na mokolo ya koya pour d'autres actualités. Merci.